eza de loko mo nyonso te nzamba limbisaka lelo bato bafi nzambe lokola camarade lelo ha parce que lokola nzamba koma yaya moninga mobali libala mwasi na biso c'est pour cela bato bakoma kozwa nzambe théâtre alors difficulté oyo mutu akutanaka nango na vie ezali d'étape ya vie na ye pasteur moko te ningunza kosabelela ngo esila comment mutu na parcours ya vie na ye azwi taba te ya ye nzamba boyi na ye alobi pasteur ateye tozwaka exemple ka tozo pasteur bangunza boyi ne kondima mais akomi jour abokufa pe nazo reconnaître nzambe nasalelaki yo te lelo nazokufa nasengi molimi sizwa molimo nanga ale nzambe alibisi ye po azokufa avec l'affaire nzambe aza master na biso te nzambe aza ni camarade na yo nzambe aza tata eza kaka na kombo moko oyo basakanaka nango te eza tata na kombo ya mama le deno wana lelo oyo basali ya nzambe ebele bazwi esika ya bapara na plasi ya basali ya nzambe donc mwana komo banga mosala nzambe koleka mama na papa botali matondo mingi bambote na bino partout bozolanda biso na manza ya boma awa toza na kati ya mwanda awa toza na mwanda na kati ka ya émission na bino bolingaka mingi tolobela bonzambe toza na mwanda tolandi papa na biso awa toyei kosurprendre ye par rapport ya bapele na bino papa ya makambo na bino ndenge elekanaki nde bobengi biso tokolakisa bino ke tozosala mosala oyo bino bozosenga tosala yango bosengaki toluka papa akontinue biloko oyo alobaki na émission toluka ye akontinue basujet mosusu tobandaki kolobela yango lelo tokiti na mwanda toye na mwanda tokitele sur le terrain toyei kosurprendre ye mpo tomeka kotuna ye babiloko oyo bino boyebisi biso totuna ye bino toyei kosurprendre papa toza na kati ya mwanda na mbanza ya papa na biso toya tokoyeba kosolola oyo nyonso bolingi na koyebisa biso tokosala posa na bino batelespectateur na biso toyoki bapele na bino totangi bamessage na bino bolobi toluka ye eza mosala na biso toza bana misala na bino tozoluka bainformation tokokota partout aka mwanda te bakasangulu bakimpese balukala ba frontière partout tokokende fo toyeba vérité za wapi makambo oyo tokokuta na bangunza nyonso tokokuta na baprophète bapasteur fo baexplike biso makambo oyo mbote papa mbote susu papa journaliste epuis mbote na bandeko nyonso oyo bazali kolanda biso na ngonga oyo na Sara TV nakolika ete ngonga papa akuti biso na ngonga oyo bandeko bakolanda biso topesi bino bonsoir epuis na sepeli mingi na bolingo oyo bolakisi ke boya sokokuta biso na banza oyo biso ya mwana matondo papa eloko esali ke tokoma awa toya koluka bino bato babengi mingi na sujet oyo tofungolaki ya malédiction biloko mosusu bobimisaki place wana ekotaki bamari de nuit ekotaki bafemme de nuit ekotaki babututu ekotaki bablocage bato bazali na posa ovanda na sujet wana omeka ofongola biso lisusu na makambo etali malédiction basi baza na mabala baobima libanda mibali baza na mabala baobima libanda botutu ya kobotama ke mutu abotama ese mutu mpe akobotama na malédiction ya kobotama to mutu azwaka malédiction ntango akoli boyende azwi malédiction est-ce que bamalédiction mpe ya kobotama ezali bana bamalédiction tozwaka na bafamille na babalabala na bakartier est-ce que
existaka mpe omekana kofunga batelespectateur na biso balanda biso matondo mingi na bato nyonso oyo bazolanda biso na ngonga oyo avant nafungwama mwa moke na kolobela oko moko eza pena très capital boyebi ya bonzambe efandaka na motu ya motu moko te ntango tata apesi motu mosala aza mpe na mai oyo akopesa akoka kopesa na bato alors makambo tokoloba ekosala mpasi na bato balingaka mingi kokosa bato misusu bakoloba te akosi me tokosenga mpenza attention ezala mpo bato mpe bameka kokomprendre. Alors malédiction na ndenge olobi ke moto akoki kobotama na malédiction to mutu akoki kokutana na malédiction, oui les deux eza exact. Mutu avant abotama akoki kozala déjà programmé na malédiction, mutu mpe aye na mokili akuti mpe malédiction. En bref tokokende na mwa explication moko eza moke comment mutu akoki kobotama na malédiction, malédiction ya nzambe parce que malédiction nyonso te tokutanaka nango na mokili utele mpe ya satan. Tolandi tozala ba malédiction mosusu oyo to ba problème mosusu tokoki kokutana nango na mokili, nzambe akoki koprogramme vie ya mutu mpe akutana na ba problème parce que jamais na parcours ya mutu akozalaka na makambo nyonso eza esene. À chaque fois nzambe alinga pesa mutu likambo, to chaque fois nzambe alinga traverser mutu na étape moko eza un peu élevée, okokuta na exercice épreuve wana eza cycle eza douleur. Alors basala nzambe ebele mabe nyonso to basouffrance nyonso ekomelaka bato bamona ngoka mabe. Faut kozala na discernement mpona koyeba ke problème oyo eza na mutu eza étape nzambe azotraverse na ye to eza normal. Moi mokuse parce que télé eza télé tokoloba mwa mbangu po telema lolenge nini tokorattrape makambo. Ntango nzambe asali mutu avant mutu abotama na mokili oyo tolongoli nano problème ya bafamille toye nano na kota nzambe ye moko. Ntango nzambe asali mutu na ngambo ya molimo po mutu aya na ngambo ya mosuni abotama na papa na mama eza na gouvernement moko bokambami moko ya milimo parce que nzambe azali lokola président de la république. Eza totalement impossible parce que bon nzambe oyo ya lelo bato bazosambela nde tokoma kokende vers nzambe. Nzambe aza être moko aza trop fort. Eza na mutu takoki kotraverse nzambe yango monaki même na ngambo ya bakretien seigneur des chrétiens oyo tobengi seigneur Jésus alobi boye eza na mutu moko takoki koleka epai ya papa saka aleka epai ya ngai. Dolingi alobake mutu oyo esengeli akende na nzambe, nzambe atia bapon oyo nzambe atia pembeni na ye yango efasilitaka ke moto asala done mpo done wana eatteindre nzambe. Epai na biso baafricain bapon na biso eza bacentre na biso bakoko na biso, bapon na biso eza bagémi na biso lisimbi te oyo bazalaka mitunu nene poso boti mwana aza mali de format ata kisimbi te aza nkuyu tokopesa bakozi ya bisika oyo bana wana bawutaka mpo nyonso eza na kati ya malédiction. Koma mutu akoki kozwa baesprit iran oboti mwana me mwana wana ye na ezaleli ya famille te eza bana te babotamaka na programme ya nzambe me eza bana bawutaka libanda ya univers. Tolandi me tokofongola ngo peut-être ndenge tozobanda boplace oyo tokosukola bebise ozala ebele tozokende mwa mbangu mpo te bakoma tokoatrape makambo. Sikoyo ntango nzambe asali molimo wa mutu en bref nzambe asali molimo na yo mpo molimo nene na mokili ya mosuni eza na gouvernement moko ezalaka na monde spirituel. Gouvernement wana egeraka balwa na baprincipe na bakarma na badarma. Siko nini elekaka wana ntango basali molimo na yo il faut ya mission. Chaque mutu azalaka na baange gardien baange protecteur. Toza na ange protecteur moko oyo bapesaka biso na kota papa, ange moko ayaka na kota mama, ange moko ya mabe, ange moko ya malamu na ange moko akozala intermédiaire oyo akogroupe bamakambo nyonso mpona komema yango na monde spirituel. Donc tobengi baange mpona compassion biso tobenga bango bambasi. Tolandi me topesi kombo ange mpona bato ebele bazolanda biso baza na nyonso siri mbasi te. Alors tozalaka na 5 anges gardiens mutu atambolaka na ye moko ya famille ya papa na yo parce que mutu ntango avant yo obotama ezalaki na rencontre esalemaki na monde spirituel ya famille ya papa na famille ya mama. Ntango famille mibale basangani bango nde kuna bakoprogramme sorte nini ya molimo oyo bakotinda na foyer wana mpo aya komema lisungi. Donc mutu abotamaka na miso ya koya komema aide mais mokili toyaka nde baréalité eza na monde oyo esalaka ke miso ya mutu ezala dévié. Siko na miso ya nzambe ntango mutu ifo abotama na mokili ya mosuni bakosala koma nzambe akosala loi wana ezalaka divisé en 2 parties, le bien et le mal. Olandi
parce que mokili oyo tozomona lelo suksi nango euti na kati ya molili. Lumière va créer yango, mais ténèbres va créer yango te. Donc lumière va créer, parce que même na kati ya Bible balobi la lumière soit et la lumière fit. Donc c'est que molili moko ezalaki nde na kati ya molili basengaki éclairage. C'est que molili ezali suksi ya nyonso. Makambo nyonso tozosala na mokilo ya mosuni secret nango efanaka na kati ya ténèbres. Si 100% ya bana babotami na oyo babotami na jour, tokozala na 10% ya bana babotami na jour. 90 nyonso babotamaka na butu, do bakotaka nde na butu. Mais bana oyo bazembe yaka na moi bakozala 10%. Mais bana oyo bazembe yaka na butu bango nde baza 90 na surface terrestre. Sikoyo ntango Nzambe asali programmation ya mutu mpo ya na mokili, ba esprit wana, ba ange wana, ba entité wana oyo na monde spirituel ya boloposo pembe babengi bango les 24 vieillards. Tolandi biso tobengaka bango ba marasimi to ba mahasimi, tobengi bango ba archange un peu élevé. Bafandaka wana mpona ko sala ba règle. Donc yo nde koza na mokili bakobongisela yo babie na yo, bakobongisela yo na bamali na yo. Ntango yo oye yango amoni na chaque likambo ekomelaka biso na vie. Avant moto abanda koluka nanu bandoki, esengeli mutu asala nanu contrôle ya état d'âme na ye. Ose vérifier nanu. Soki omoni ose vérifier l'état d'âme na yo, omoni que l'état d'âme na yo oza na c'est tout à fait normal, oza na problème te. Si manango il faut tout na volonté ya Nzambe. Tolandi para moko te akoki kobota mwana sans que mama wana yoka pasi kobota. Eza te bibo, eza te no mwana salaki lisumu non. Tolandi ya parce que ndenge mwana yelaka na libumu mama ayaka goutte d'eau. Ndenge mwana bimelaka abimaka mutu munene, c'est tout à fait normal mama yoka douleur. Posa oyo mama yoka kana pasi kobota. Yango nezalaka affection et attachaka mama na mwana. Soki mama yokaka ne posa kobota te, sinon mama azaka na bolinga bana te. Mais po mama azongisa motema soki mwana sali mabe, ako raisonner pas sa yokelaki mwana na ye. Donc, eza na ba douleur mususu to ba malédiction mususu Nzambe déjà ko programme ngo. Que muto parce que Nzambe tango tino na émission ayebi dira ya vie na yo. Na programme ya Nzambe muto ava kufa faut atteindre 100 ans. Muto nyoso kufi na se ya 100 ans. Akufi na programme ya Nzambe te. Mutu ava kufa kwa kokisa 100 ans. Soko kokisi chiffre 100 to ezaka na calcul moko ba kosala 1 plus 0 papa eko peso gal 1. E wana ezongi so l'état premier. Et lingolo ba ke moto azongi bo mwana lolenga yaki bébé. Oyo soki moto akomi ko ba kufa na âge ya 100 ans na ba mboka na biso ba kosalela moto fete. Fete wana ba kosalela ezalaki te lelo, mais ezalaki na kosala ke moto azongi bébé. Oyo moto akokisi 100 ans na mokila mosuni. Na loi oyo egeraka ba mort. Mutu wana ta bakufi na l'âge ya 100 ans soka zongi mabele nyonso ezekate. Tolandi wana tokofongola ngo mikoleko ya liboso. Alors moto aza nano na malédiction oyo Nzambe apreparele ye na mokili. Badouleur bapasi. Tozwi nano kokufa ya toboyi toyeno te pa na biso. Tolobi nini Jésus ntango ayaki na mokila mosuni ezalaki prévu fo babate mikulusi. Babeta ye bafili. Eza douleur. Eza malédiction. Mais ezalaki déjà préparé famona. Eza Satan te. Le Yuda ata lingaki ateka ou pas. Ezalaki déjà destin à Jésus à kufa sur la croix. Babeta ye film po ya kolongola peuple Israël na colonisation. Ndenge pe lelo ngai na yo. Tozana ba problème mususu tozokuta nango na vie. Eza ni kota famille papa ni famille maman mais ezali destin ya mutu na mokilo il faut mona ngo. Donc ce n'est pas malédiction nyonso tozwa ke uteke pa ya ba démon. Nzambe azape wana pona ko programmer ba difficulté ko yela mutu na vie. Mais difficulté ya Nzambe ezalaka na moment moko esilaka. Zela mutu. Ba difficulté o muta mona o muta botami eza programmé pa Nzambe. Soki ba sambeleli ba seli ba délivrance ba nini est-ce silaka pe? Non. Difficulté oyo Nzambe a préparé le yo. Difficulté Nzambe a préparé la mutu eza ko nyoko la mutu te. Eza ke papa moko azana bomengo na ye. Aboti bana. Alina tika la bomengo na bana. Esengeli ayeba capacité ya mwana na mwana na azana capacité ko gérer richesse wana. Donc malédiction to oyo bilake o Nzambe apesa ka biso ezali ba étape ya de preuve o Nzambe a préparaka na mutu po mutu azo. Donc Nzambe va pesa yo eloko. Esengeli a tester yo. Ko tester te lokola Satan ameka yo mais akopesa exercice. Exercice wana ekozala peut-être mutu moko azoluka mbongo. Azoluka mbongo azala posa koma na bomengo.
mais azana na mbongo te mais charge ya famille comme pas na ye bazo déranger ye bazo tungisa ye basenga ye tout soki omoni na parcours ya vie na yo ba dérangeaka yo batungisaka yo ba problème ya famille ba charge ya famille ba difficulté ya famille yo kaka moza na mbongo te ye bango na kati na yo oza na destin ya kozala mutu na vie sikoyo il faut nzambe atala motema na yo est-ce que mutu oyo akokoka kogere famille soki napesi mbongo po sikoyo nzambe ayebaki oza capable ya kogere famille akolekisa yo na bepreuve tolobi nzambe a tout court mais ezali baancêtre ya famille nde basimbaka bénédiction ya mutu yango moni na bible nyonso to na mikanda nyonso nzambe ava apambola mutu abandaki kosala rappel na mutu par rapport ya alliance nzambe atongaki na bakoko ke soki na ye pa na yo mpo na koko na yo interne o na abraham o na salomon o na jacob na nzela na bango ndenge na komele epa na le nzambe asalaka alliance ya mutu travers ya bancêtre le soki na ligne ya vie na bino kozala bato bakria baproblème ekozala difficile na yo osa sortir mpo makila na yo ezaka le même makila bato wana basala mabe wana alors difficulté oyo mutu akutanaka nango na vie oyo ezali betape ya vie na ye pasteur moko te ningunza kosambelela esila il faut osibir yango oyo basambelelaka bato ezali bakorse quelle difficulté oyo mutu bakoki komemele na priere oyo solution ekozwamana eza difficulté oyo baloki yo sans yo moko oyeba baloki yo sans que yo oyeba bo oyo moko bilukeli difficulté wana tozokende difficulté wana okozwela yango réponse mais difficulté oyo yo osali na propre volonté na yo eza na eloko mo nyonso te nzambe alimbisaka lelo bato bavi nzambe lokola camarade lelo parce que lokola nzambe akoma yaya moninga mobali ya libala mwasi na biso c'est pour cela bato bakoma kozwa nzambe théâtre comment mutu na parcours ya vie na ye azwi taba te ya ye nzambe aboyi na ye alobi pasteur ateyi ye tozwaka exemple ka tozo pasteur bangunza aboyi ne kondima mais akomi jour akokufa mpe nazo reconnaître nzambe nasalelaki yo te lelo nazokufa nasengi molimbisi zwa molimo na nga ale nzambe alimbisi ye mpo azokufa avec l'affaire mais baloba mutu wana baolimbisa ye non wana eza théâtre c'est pour cela mabe na mokilo ezosila te parce que mutu ayebi ke nasala na nga mabe avec l'affaire nzambe akolimbisa nga nzambe aza master na biso te nzambe aza ni camarade na yo nzambe aza tata eza kaka na kombo moko oyo basakanaka nango te eza tata na kombo ya mama le deno wana mutu moko ta kosakana na papa na eza kosa bamalédiction lelo oyo basali ya nzambe ebele bazwi esika ya bapara na plasi ya basali ya nzambe donc mwana komo banga mosala nzambe koleka mama na papa botai soki na lingomba na bino osambelaka bazolinga bakabola yo na famille na yo toza na baprophétie eza cadré na baprophétie eza désordre tolandi prophétie mosusu balakisi yo koma okoki kogerele libota mpo mabe ezala te mais soki prophétie oyo ezotalisa ke yina libota a 1200% boya bango a 100% famille na yo kutu boye beta butu wana bambata c'est un aventuré mais soki mabe ezali na libota esengeli bapesa o prophétie oyo ekosala yo kozala na ekenge ya kovivre mais koyina te famille à 100% parce que eza na lipamboli moko te elekaka lipamboli ya famille tolandi ngunza to bolimbisi moke ntango ozotanga babiloko ya bamalédiction ezopousse ngai nameka kotuna bakozi nini oyo tozovivre lelo oyo ekoki koportele bato bamalédiction bon même bato baza na bandako babasa mabala biso nyonso bana misala nini oyo ekoki oyo eportelaka bato bamalédiction moko ezaki ekoki kosouffrir motu vie mpe mobili première eloko eportelaka motu malédiction na vie eza ntango moto azosala likambo kati na ezoboye eza na berere ebele tosalaka na vie mais ozose pressentir ke eza na force moko ezopermettre te yo osala ngo mais force mosusu ezopermettre yo osala eloko wana na kati ya nzoto ya mutu na malamu na mabe tozalaka nango deja na kati donc mutu aza positif mutu aza négatif mutu aza nzambe mutu aza satana tozika komba satan mpo na explication tolandi siko ntango ozosala likambo ke kati na yo ezolobaki kosala eloko te kosala eloko te ke yo osali yango eloko wana kilipre kilineje kofuta yango to bandosala losambo butu moi okosibira yango ezali nano bakoze ya liboso ekotelaka biso pasi bakoze mosusu eza mpe
oyo tokolobela malombango tozwi cause moko eza mpe parmi bamalédiction oyo ezobeta bato ebele na niveau ya bafamille eza ke lelo ekomi prophétie moko courante ke maboko eza kotoboka nafandelaka mbongo te misala nango ezokende liboso te eza cause ya bamalédiction. Cause nango ezalaka nini? Soki oza marié tozolobela marié oyo famille les deux familles bamela bato nyonso baza na bandako ya mabala babenga bango yaka tofanda famille bamela ata bouteille te ngunza talaka bango kuna talaka bango pena bayoka ba malamu matondo mingi tozoloba boye mutu nyonso oyo ayebi aza na ndako ya libala baboti bana basali 10 ans 20 ans ke famille ya mwasi bamela ata bouteille te yebango lelo bozosala kindumba bolingo na bino to libala na bino wana nzambe ayebi yango te. Bana nyonso wana bokobota baza bana babotami libanda ya bénédiction ya libala ezaka ndenge moko na bana nyonso oyo babotamaka basente la majorité sala constat ya vie ya bana oyo basenta soki eza na bana oyo basenta bazwa vie bakoma bato na mokili oyo soki baza 5 bakoma bato 95 nyonso bazalaka na baproblème ya makasi. Bato nyonso oyo babotami mama na ye babala ye te soki bato wana baza na mokili 100 baza na ndako ya mabala eza na 10 base retrouva 90 nyonso baza na badifficulté ya makasi parce que libala oyo tomonaka babali mama na bino eza na baverti baavantage ya makasi na kati ya mutu. Soki obali mwasi normalement obali ye opeseli masanga mwasi wana akomi na sous protection na yo nyonso okosala na mwasi wana ekosimba nyonso okobundela ye ekosimba mais soko bala na mwasi te oza na difficulté kobundela mwasi wana soki famille na ye batake na elle spirituelle parce que aza ya yo te aza na famille wana mbongo oyo tofutaka libala ezali tosombaka nde mwasi po akoma ya yo yango moni na kati ya bandako mwasi alalaka na kwe mobala alalaka na ebandeli ya mbeto mpona kosurveille mwasi liboso ya bandeli parce que mobala alalaka na ebandeli ya mbeto te ezalaka totalement impossible. Et puis na kati ya batradition Congo mwasi akoki kosotaka makolo ya mobali te soki alingi akita asala besoin mwasi akoki kosotaka makolo ya mobali te soki mwasi alingi alamuka to soki mwasi alingi akita na mbeto soki chambre eza mokuse il faut lamusa mobali abenda makolo mwasi akita soki kaka mwasi asote yo niveau ya spiritualité ya kimpeve makambo ebele komarche te bien na vie tolandi. Donc ezali parmi bacause sikoyo ekosala koma papa azwi mbongo ya kopi bafuti ye ntango bafuti ye mbongo na ye ya salaire soit ya kopi soit bulo moko asalaki mbongo wana ole aya nango na ndako abandi deja kopanza mbongo wana libanda et puis mbongo oyo bakopesa yo ya kopi ya salaire ya eloko moko oteki batiaka ngo na posha liboso te mbongo nyonso okotia na posha liboso ekofanda te mbongo akokoma maître na yo oke mbongo so akomi maître na kosalela posa na ye parce que mbongo alingaka te afanda na maboko mbongo alingaka abima mpo azonga me kobima te na baambiance tolandi mbongo batiaka ngo na posha nsima soki posha nsima te lokola miyibi bakomi ebele okotia mbongo na gone me batiaka mbongo na posha liboso te soki otie mbongo na posha liboso mbongo wana ekosila lokola mopepe soki ozwi mbongo otie ngo na posha nsima nango oye na ndako avant odepanse mbongo wana oye na ndako ntango oye na ndako okotia mbongo na mbetu te okotia mbongo na likolo ya mesa te me okotia mbongo wana na nzoto na yo soit otia ngo na mabele. Pourquoi mabele? Mabele nde ezali mama
oyo nzambe apesa biso to vivre na yango ata na sima na nyonso ezaka mabele otie mbongo ngo na nsima elingi aloba nini nazongisi matondo epai na bino bakoko na nga oyo bosali nga lelo nazala nazongiseli bino matondo esika oyo bino bokenda parce bakenda na mabele okopesa mbongo na mabele azali tutini deyes azali mama donc ntango tokokende na bemiso tokoparle siri baprocédure nini bamabele bazalaka nango mpo makambo eza ebele soki te otiango na nzoto na yo okotiango na nzoto na yo otie mbongo so toluki eloko moko boye zwelanga nano pani wana po nga nalinga na expliquer bato yango na pena oyo eza tolobela bonzambe nyonso eza na kati ya bonzambe fo tolobela nano pani wana voilà omoni bapani ya boye bapani ya boye soit bapani moko boye ezalaka ya bakoko biso babengaka yango mbangu ezalaka oyo bamama baponelaka mbika voilà eloko wana otiango na nzoto ozwi mbongo otie likolo ya eloko wana bokofanda yo na mwasi na oyo nazopesa eza secret mutu nyonso akosalela yango akosentir ke kopi na ye obano marché sans problème tozolanda otie na nzoto otangi papapapapa avant olongola dim tokena normalité dim action de grâce première mutu aza na droit ya kozwa action de grâce eza mwasi na yo oyo alambelaka yo oyo atumbamaka mpo na yo oyo asokolelaka bilamba parce que mwasi na yo aremplace mama na yo oyo mama na akosala te mwasi na akosala mo tolandi tokokende na réalité ozwi mandambo ya mbongo mwasi na ngai ndenge na bimaki nzambe asungi nazwi ma quelque chose mais yo ndo tikalaka na ngai na ndako tutututututu yo ndo tumamaka moto mais fiske mbongo oyo napesi oluka ta moya secret tututututu mwasi soki azwiki eloko wana eloko nyonso aliango ambela yango asobela yango tuyo moetala yo opesi ye mwasi mpe ifo azongisa maloba ya lipamboli na mobali na ngai nasepeli tika ete sika mbongo oyo euti ezonga ya ebele nsima na yango tolandi soki bapara na yo baza en vie olongoli ne fiske ata quelque chose ata unité ata mo eloko olongoli ya bapara na yo bongo ya misato bana na yo na kati ya ndako soki ozwi mbongo oyo bafuti yo zalaka na habitude ya kopesaka mwana ne fiske ata sucre jus esengo oyo ekokota na kati ya ndako na yo ekozala fruit oyo ekoavance epa na yo losambo eleki fresh eza losambo ya bana mike par rapport ya balosambo biso bakolo oyo totondi bamasumu tolandi ekosala ke soko opesi bana na yo opesi mama na opesi mwasi na yo apeni oyo ekotikala osali action de grâce na nzambe oyo tokenda na vection premier parce que tosala ba lolenge ezaka mo vection kana olobi mwasi na yo na ndako bongo ba oyo baza baselibatere nano ambali te aza na chéri mais aza déjà na musala so azwi mbongo bafuti voilà mutu oyo nano abali te mais aza na chéri aza na fiancé soki bafuti ye il faut alongola action de grâce ya mama na ye to papa mama kufa papa kufa bandeko na ye bandeko na yo l'église est repartie à battre. Ce colon est comme il va lire commercial. C'est pour cela que pasteur alingi ali a tout. Et là on est dans ce cas moyen wana. Au lieu où le bakeno aussi mongo ya non, le problème est dans la commande. Musala oyo mutakoki kolongo la première dîme. Et ça musala oyo na kati ya lingomba na yo zo sambela pasteur dans son zwaka exemple pasteur na yo to ngunza na bino asali prophétie sur yo ke no kolandela boyeboy kala mingi to zozwa musala oyo nzambe abimisi musala oyo ozweli na maboko ya nzambe na kati ya lingomba eza musala balongolaka dimi ya 1 mais musala oyo ozwi libanda ya lingomba na vie na yo privé okolobana nani kolongola ya pasteur to banani kolongola ya mutu obundaki na ye kopi wana
tolandi ezolanda okobana nanu yango monika bato ebele musala ya libanda basali effort te epai ya lingomba olongoli di mikopi ekufi parce que mutu oyo bonyokwamaki na ye alie te nzambe aza juste nzambe aza injuste te totuna so moke place wana bao bazalaka no azama musika na mobembo aza ye moko bandeko bazama musika mais asali cope moko abundi epesi ye mwa avantage moko boye azuma mbongo abalola ngo na cope mosusu sikoyo place wana toza na réseaux sociaux lelo réseaux sociaux lelo oyo tokomi na batigo cash tokomi na ba mpesa tokomi na makambo ebele donc na monde ya lelo mbongo eza na facilité ya koatteindre tolandi yo oza na sens ta kolobela ye keno ndeko na ngai na kopi moko nasalaki te yo tindele kaka ndeko na ngai nefise quelque chose oyo esunga bino dede eza nini soki mutu na vie makambo ezomarche te pasi tosisa nano programme oyo nsima na yango soki osisi kopanza bambongo wana opesi mwana na yo mwana none fiske secret toza na bapara mosusu mpo mwana na ye asenga ye eloko mwana azomona neti aza liboso ya mkoli mwana azobanga parce que papa akobanda koganga mais mwana wana po abotama eza mpo na bolingo na yo papa mwana abotamaki te na volonté na ye yo nde osalaki mwana wana aya oza na droit ya kosupporte mwana wana bapara nyonso oyo babwaka bana bakoma bafazel mpo mwana aza ndoki soi-disant bapara nyonso oyo batika bana mpo bana basala bamabe bino bapara boza na problème na miso ya nzambe droit ya biso nde baafrika lelo tokoma kobota mwana mpo mwana sunga non mwana soki abotami eza devoir ya para sunga mwana wana ti niveau para kosila mayele mwana zwi relève koma yo papa oza nano makasi mais ozwi chaque jour opesa ngo epai ya mwana na ya solo ngunza to ya osala le bloc wana sikoyo ekosala nini soko silisi kopanza bambongo wana opesi mwasi na yo opesi papa na yo mama na yo opesi bana na yo soki bandeko tutututu bapapa bakufa ndenge nalobi après nsima nango bozwi mwa quelque chose nde bokili borekompense nzambe nzambe akosilika te eza normal esalema ndeko mais baoyo bakosa nzambe na bible anania na safira bazwaka etumbu mpo dimi fallait pas que wana oza na raison po baprophétisaka bango na église nalobi prophétie ya lingomba oyeboye ndeko na wana sikoyo bamemi yo na prière ozwi appui ya nzambe siglecha oza na droit soki etekami ono ifana luka mosala oye na lingomba basalelo baceremonie badelivrance ozwi mosala wana oza na droit ya kofuta ya kopesa dimi avant opanza mais oyo outi nango waye paster kuta yebine te aza mpe okura te banda nanu kopesa na mwasi na yo soki onano bala te kende na mama soki mama na papa akufa kende epai ya bandeko na yo tolandi nsima nango nde okopesa epai ya basali ya nzambe sikoyo eza na bato mosusu lelo aza na difficulté avi asoniokwama soki ozomona na vie na yo ezosimba te esengeli ose verifie obima na ndako ya bapara ndenge nini bon eza na bato babima na ndako ya bapara na kanda abima na ndako ya bapara para il faut para do mwana soko omona okomi prêt okoki mwana esengeli afandisa papa mama procédure na kopesa mpo moto abima na bénédiction ya papa na mama omoni kokomi prêt ya kobima na ndako na bino kende kosala vie na yo mosusu libanda somba pièce ya liputa tolandi somba pièce ya liputa osombi pantalon na chemise ya papa na bino ozwi mbongo ya kotongisa liputa wana otyengo likolo olambisi biloko na ndako na bino na propre mbongo na yo ntango osisi kolambisa biloko wana yo mwana servir bapapa na yo oservir bango basilisi kolia opresente bango liputa olobeli boye mama nayebi ke maputa ebele etoboki mpo na kotyanga na mokongo to oyo nga nasubelaki naza na ndingisa ya kozongisela yo dépense yo osalelanga te mpo na kokoka te mais ne fiske liputa oyo napesi yo oluka moyen ne fiske ya kozipela nzoto papa nayebi kobandaki kotambola na se ya moi chemise na pantalon etobokaki mpo na ngai ne fiske
pantalon na chemise oyo na pesi bino sima nango osengi bango ke papa vis-à-vis naza mwana tutututu na koli makambo eza ebele namoni ke nakoki na bima nakende kosala vi na ngai mosusu bino bozalaki epai ya bapapa na bino lelo oyo bosali libota biso tobotami biso mpe esengeli tokende mpo lobilobi bomona mpe bakoko na bino nakomi pre papa to mama akointerroge mwana na ye ndenge ezalaka mwana okoko mpo mama nakoki mama akosala cérémonie ya bénédiction cérémonie ya bénédiction nazongi na émission tosalaki oyo nalobaki soi lien ya soi mama akosala koma mama akosaka donc mwana akofanda na mabele tolandi mwana afandi na mabele afandi pena na mabele mama na ye afandi na kiti ntango mama afandi na kiti akomi kolobela mwana maloba ya bénédiction soki mpe wana osalaki mama na yo mabe avant mama banda koloba senga mama bolimbisi mama limbisa ngai boye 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 senga bango bolimbisi do mama koma na temps ya kodégage motema na ezala ouvert bakosa atake mama naza ndoki non na moma wana mama bimisa soko osali cérémonie quelque soit mama azalaki motema makasi mama kofungwama ntango kosenga papa babénédiction mama asali nini mama alobi ntango mama koloba ofandi na se mama bandi kosaka yo mama bandi kobenir mwana na ye mwana na ngai likambo eza te kende sala boye zokisa boye so mama sisi kosaka yo mama azwi soi abwakeli mwana na ye na maboko 3 fois mama na yo eza bondoki te oyo eza bénédiction pasteur moko te ngunza moko te mosali moko te prophète moko te akoki kopambola yo koleka bapara na yo tolandi wana oyo nga nazoloba meme nga ndenge naza boye nakoki kopambola mutu te koleka bapara na ye para prophète oyo akolobaka no balie lukuta na ye yango omoni bato ebele bazosouffrir parce que bazwi basala nzambe bakomisi bango banzambe bazwi bapara na bango batie bango na nsima yango bato bazoniokwama donc papa aza ndoki azala ndoki te mais dans les places ya bénédiction papa nde apambolaka mama apambolaka les restes mosusu eza ba deuxième volet mais toye na première partie tolandi mama na yo aza na clé ya bénédiction na yo avant mutu aluka mosala nzambe banano na bapara soki bapara bakufa wana soki eza média moye topesa baréalité awa eza te mais wana soki boye boluki biso tokotakisa parce que biso na bonzambe na biso mutu akufaka te et puis la mort n'existe pas liwe eza kaka changement ya astre donc mutu ata akufa oza na fata kosenga epa korépondre parce que ezalaki ke bato bakufa bakenda baza na importance sinon eli na moïse babima te na apparition ya jésus mais lokola basalela jésus apparition c'est que baza important bakufi entre parenthèses nsima nango soki osala eloko wana ekosala ke mama alobi lobi abwakili mwana soi soi wana ezali lokola bénédiction ntango kobwakela soi abwakeli lisusu mwana soi awa 3 fois abwakeli lisusu mwana soi na mbunzu 3 fois donc 3 fois na maboko 3 fois na mutu 3 fois na mbunzu asali chiffre 9 chiffre ya accomplissement nsima nango mwana akozwa soi wana asali nini apakoli na elongi ake epai ya papa susu abenir les mêmes rituels nsima nango na tradition na biso bokoko na biso nzambe ayebi tozolanda mama na yo makolo na ye ezali kadena ezali porte nzela esalaki ke yo ya na mokili eza na se ya makolo ya mama na yo nzela mpe ekobenire ekobebisa yo ekopesa avance na vie eza nzela na se ya makolo ya mama na yo na nsima wana il faut otraverse se ya makolo ya mama na yo kutimi na biso okoti première fois okoti 2 fois okoti 3 fois oke na se ya makolo ya papa okoti première fois okoti 2 fois okoti 3e fois oye na se ya makolo ya mama okoti première okoti 2e okoti 3e nsima nango okobaluka obaluki boye ozotala porte mama na papa na yo basimbi yo na mokongo balobi mwana na biso ndenge ozobima na ndako oyo kozonga susu nsima te ndako oyo okozonga soko oye kotala biso me mpo ozonga na mikakatano mpo ozonga na badifficulté esimba te kende liboso kozonga nsima te batindiki yo obimi na pression na porte na bino papa na yo akangi porte ntango akangi porte après 3 ou 5 minutes akofongola ozo soki basali yo cérémonie wana
eza na mutu te akomeka yo oyo akolonga yo aza te matondo mingi toyebi ke télévision eza ngonga tozokima na ngonga ngunza to ya bolimbisi moke nakomeka kopesa mbote na baoyo nyonso bazolanda biso na nzela ya YouTube. Chaîne na biso ya YouTube ezali Facile Officiel TV. Facile Officiel TV bemission boye faut partager ba lien bokabola botinda ngo partout na bosani te. Grand frère propre ye na bengaki Grand Ngolo Eugène Maponda na Canada. Wana grand prêtre na Canada wana makila wana grand frère propre grand prêtre yayo yangwana na bosante mbuta mudiaba na États-Unis na bosante mbuta mbumba na Afrique du Sud Shadrach Dianzenza na France mbuta mayasi Dr Alain Bongo centre traditionnel village de nos ancêtres yayo yangwana papa na bosanité maître Rigo na Sami ya mama Chanel wana baza ba base na ngana bosanité Dougala ba charge ya maman Francine ba charge ba solution yo ba charge maman Francine ba solution tozana papa tozana ngunza toya nyonso tokosilisa lelo te toyaki na demande na bino mais nyonso tokosilisa lelo te po ebelezali ngunza toya tozokoma vers la fin po bazosinele biso te te zangonga sala moi conclusion ya makambo etali malédiction na ndenge ozofungola wana okokontinue lisusu kopesa numero na bino ya telefone na ya WhatsApp na ya telefone po bato bazolanda bino partout basengi ngai na ya epa na bino bayoka bino sala moi conclusion ya makambo matondo mingi mpona conclusion na biso ya mokuse tokoloba boye malédiction nyonso oyo ekomelaka moto na vie moto aza conscient na yango avant esile esengeli osala réparation yo moko malédiction oyo moto ayebi te oza inconscient moza maudit malédiction wana nde nzambe alongolaka yango facile na vie ya moto eza na motu te akoki kobenir yo koleka baparent na yo eza na mosala ya nzambe te to prophète moko te to ngunza moko te oyo akoki kopambola yo koleka baboti na yo tosa baboti na yo bazala bandoki upa yo tosa bango nano mpo bango nde baperimetaki yo bengama moto soki balingaki toya na mokili balingaki balongola zebu no ntango ozalaki na kati ya libumu mais fe mama atikaki zebu nobotama seke aza na posa na yo oza na posa na ye donc yanguza toyo azali numéro ya telefone ezali 085 88 23 617 085 88 23 617 081 031 64 93 081 031 64 93 WhatsApp toza na 097 33 79 921 097 33 79 921 wana nguza toya adresse yango oyo topesi mbote na bangunza nyonso et puis molongani na ete na ndako biende na bango Fondation Mbanza Zulu na Afrique du Sud. Bémission na bino yango bolukaka, bo partager, bo liker, bo commenter et osala biso bien. Numéro na biso WhatsApp ya émission yango eza awa, bo komela biso, bo tinda ba question na bino to koleka pa ba inviter na biso nyonso o ozo mona tozo lakisa bino na kati ya chaîne, ba inviter ba zebele, bo tuna ba question to koluka bango. MTD de Kasangulu Ayema libaya nde na Kintamuna. Babi tozali na bosa nte na sima caméra zaki mbuta fufu, babi wezali équipe mobimba. Ya émission tolobela bonzambe, tukitaki na mwanda, toyaki, toyako luka papa. Papa tomoni totunite, tomoni awa lupangu tokoti tomoni toyebite. Ozali représentant légal, pourtant toyambaki yo, oyebisaki biso eloko te. Ozali représentant légal to ozali wapi awa ovandi kaka po yamba biso to ezali pena siège na bino batu ba matondo mingi nalingaka mingi kosala publicité te na oyo etali vie privée na biso mais nakolika ete kotala liboso ekopesa déjà image oyo biso tozali chef spirituel ya mouvement na biso c'est Mfumu Kimbangu nga nazali kaka représentant légal oyo nazo représenter monde spirituel na biso na monde physique ya mokila mosolo na bali ngunza oyo tozali na misala mo ebele peut-être mikolo ya liboso nete kolobela mo matondo mingi na bosani te tozali na bosani te base na ngai di dosenga chez mère Alec na witi wana ba base na ngai di dosenga na witi sali bien tozali pena tozali na bosani nani bon
toze belé DG tragédie DT tragédie bazabidi na kati ya Sara TV na boma bandeko nyonso o balandaka Sara TV topesi no bambote belé bandeko nyonso o balingaka émission na biso tolobela bonzambe ezale émission tolobaka bobongisaka babiki bobongisaka bakaye po banseignement ezali makamba bonzambe eza mulai peza munene esuki pa papa te to continuer ko lukaka bino ko talaka bino partout bozali po te toyeba ndenge nini tokolakisaka bino tokokota bazamba tokokende ba partout tolakisa bino ba génie na biso ebele tokokeluka ba site na bango tokomemela bino information biso toza bana misala na bino tosalaka oyo bino bosengaki papa nayebi te na nyonso tolobi émission komi na suka nayebi te liloba oloba ezali bon na ngonga oyo nakolika ete tosengi kaka na bato bazwaka nanu ta ya kojijaka te soki nano tokomi na fin te donc makambo eza ebele ya kolobela oyo tozoloba na media ezali oyo mpe toasenaka mpe ezali donc matondo mingi epuis na félicité mingi mpe nasepeli na bandeko ya boma na bolingo mpe sacrifice bosali namoni ke boza na posa ya koyeba alors ndeko ye biso te baoyo nyonso baza na posa ndeko ayaka azongaka bocontacte bango soki soutien bosoutenir émission po quand même liboso tozokende ameka mpe kotambola aluka mpe bangunza mosusu ekozala mingi yenge matondo